Amen. Amen. Soki oza na Bible, to na telephone na oza na Bible, okoki ko fongole la biso yango na 1 Jean. Chapitre 4. 1 Jean chapitre 4. Makotangi la biso verset 1 to kosuka na verset 4. Makotangi la komo l'esprit qui s'est dit. Amen. Au commencement était la parole. 1 Jean chapitre 4. 1 Jean chapitre 4. Yozua qui Jean 4. 1 Jean chapitre 4. Yozua qui Jean chapitre 1. Bien-aimé, bande konangai, n'ajoutez pas foi à tout esprit. Boba qui sate kondima na milimo nyons. Boba qui sate kondima na milimo nyons. Boba qui sate kondima na ba discours nyons. Boba kisate kondima na ba message nyons. Wana esprit azoloba na nzela ya un prophète de la grâce. Na yebisa biso ke bonzambe ezali na bonzambe oyo ezali passager. Na oyo ezali éternel. Na kati ya ba parole spirituelle, eza na ba parole qui passe. Eza na ba parole éternelle qui reste. Na tant nyonso, parole wana ezali très important. Na kati ya bonzambe, ezali na ba cérémonie. Na ba alliance éternelle. Ezali na ba alliance qui passe na kati ya bonzambe. Alors nde boyoki tozolo ba ke maître ya bonzambe ezali révélation. Bonzambe faut pas étambola na mobeko qui est la loi, mais faut étambola na révélation. Tango mosusu ko poser question. Et bongo révélation azali mobe côté. Révélation azali mobeko. Mais azali pas n'importe quel mobeko. La révélation azali mobeko oyo ezali en vigueur. Amen. Amen. Révélation ezali mobeko en vigueur. Ezali lokola mibeko ebele tozali pe kosalela wana mboka na ba code pénal na ba constitution bazongisa pe ka mibeko oyo ezali pe na deuxième république na tangwa Mobutu mibeko wana ezali pe kokoba mais cachet est changé cachet en vigueur ezali ya république démocratique du Congo cachet ya Zaïre ezali sous na place te na document na bulletin soki o check caché ya Zaïre bako kangaye mais kuna kokuta ba texte oyo kaka e bando salima mususu ti na tango baka savo mais caché en vigueur la république démocratique du Congo na bilongi en vigueur bilongi oyo ezali na tango wana bonzambe pe etambo la kandenge wana. Fo oza la po o oze koyeb sa mokilike. Grâce et sili. Soki ozali moto pamba bako yoka yote bako beto mabanga. Hein? Otele moyeb sa bato na mokili ba religie. Ke grâce a sili. Le lenge ya politique oyo esali nini esili foza la batindi yo epanza sokite okolobango te
okosala une semaine te. Je connais un frère wana nazali na monam lou l'Éternel. Frère wana leka na télévision bande kosala be mission bande lo bangande Jésus-Christ. Ngande Yesu bo bandoze. J'ai vu des pasteurs de réveil. Ba télémelaye ya kosala na te. Ba leka na télévision, ba sala ba émission, ba télémelaye disparu na monaka ili soste. Même au cambio na sala ki nae, aleka ipe na télévision a télémelaki. Amen. Parce que mon tolobaki nga inde nani Yesu Christ. Est-ce que alobaki mabe te alobaki mabe te me ba intention oya zalaki nango ezalaki mabe yango limwe na terre. Parce que les fils ou mwana ya lion azali nani ce qui mwana lion abimi na télévision lobi nazal lion boko bomaye. Est-ce que lobi lokota azal lion. Amen. Amen. C'est-à-dire que ezali problème ya niveau ya pensée. Niveau ya ko discerner makam. Eza lokola mwana ya Brazzaville. Aye na Congo. Citoyen brazzavillois. Aleki na télévision. Bonjour, bonjour. Oh, yo nani? Alobi nga mwana Sasungesu. Batomo kili ba okangai. Oh, koma yo mwana Sasungesu biso toyebi ke mwana Sasungesu ezalaka nani yo ya mwasi? Claudia. Les gens n'ont pas compris le langage du citoyen. C'est-à-dire Sassou comme président de Brazzaville, il est le père de tous les Brazzavillois et Brazzavilloises. Quelqu'un, un Brazzavillois peut frapper la poitrine de Koloba, naza mwana ya Sassou Nguessou. Mais ce qui a l'objet de la carte de Brazzaville, à côté de la soda, bakangi o yonan, nga mwana Sassou. Ote, mwana Sassou est Claudia. Balobi, balobangoni, na baloa. Atteinte ce qui est le chef de l'État, ce qui est la personnalité, ce qui est nani. Mais aza mwana Sassou. Amen. Aza mwana naye. Selon ki mboka. Ba telemelande kwan. Intention naye. Oyo abando lobelango. Ibane ko kende tango mosusu. Abando lobelango na sens ya kozwe sika ya. Il y a Christ. Mais il est fils, il y a Christ. Amen. Amen. Naïe, selon la révélation, Koloba, je suis tout puissant. Yope oza, tout puissant. Tozo komisa Congo, Congo tout puissant. Ba Congolais faut ba koma, ba tout puissant. Nazo zela, moutoua s'opposé nango. Prophète, apôtre, pasteur, aya, asala deba. Comment bino boko koma bato puissant. Na oze la ba pasteur. Ba s'opposer nan. Heureusement. Ba zo yate. Parce que ba yebi ke nazan a raison. Amen. Amen. Kala. So ki moutou a zui komo ya Yesu. Moutou wana bako. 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 Mouna ye on dire moutou pa. Oh. Mais comment. Nakuta na gina ndeko moko alana inga na television. Alibi tout puissant boni na lobi bien. Alibi na lina tuna motuna. Pona nini ozwi kombo ya Nzambe? Tukuta neka na nzela. Lo moninga mosusu bazalaki na ye aye alibi frère Emmanuel boni. Bien. Ngana lebi comme nos frère Emmanuel a lebi ngape na tuni yo pe pona nini ozi kombo ya nani ya Nzambe do yeti azwa kombo ya frère Emmanuel aye bakate ke frère Emmanuel ezala kombo ya Nzambe Dieu au milieu de nous aye bakate atiki ya ye frère Emmanuel
mbango ya kotuna ngapona nino zi kombo ya nani ya nzambe nga natunye bo yo yebi sangai nazwa kombo ya nani dapre yo soki na zi kombo ya satan boko banalisus makam vrema yye penza mwana na nzambe papa ster akiko zwa kombo ya nani ya satan uzwa kombo ya nzambe ome mangam uzwa kombo ya satan ome mingam. C'est pourquoi n'ayez pas honte. Yako la ki sa mokili. Ke oza mwana ya nani? Ya nzambe. Le fils porte le nom de son père. Amen. Amen. Le fils porte le nom de qui? De son père. E boye ba ke non ezala kan influence na vie ya mutu. Kombo. So ki oza na kombo elemba. Ogo lemba. Il faut kombo na yo epese. Kombo na yo soke zo pese. Même na monde spirituel. Bako banga yo. Oyoki? Amen. Kombo na yo soke zali ko pese. Même na monde spirituel. Bako salanin? Bako banga yo. Bota la kandenge bat babanga a Satan. Le nom du diable pèse. Hein? Okomo na don Satan na pa pasteur ko ki ma Satan. Botala. Botala nyoka. Nenga pezaka nyoka. Toze belewa wa mesa nguma kote awa. Motna muta luka nzela bibi. Na wato sangani awa na komo ya Nzambe. Me boko muna nguma soki alobi motu ya nyoka. Muto alibosa ko mona yonde ya kobangisa biso. Eh nyoka. Position ko lobelango. Mouta mouta fwa zwan zela na ye. Amen. Amen. Soki nyoka. Ekela mouya mouke. Azo bangis. Lion azo bangis. Krokodil na mai. Ozo ka mouta lobi. Mai weza na bangando keba. Ngando azo salanin. Azo bangis. Mai ndombe azalaka mozindo keba. Mitu kekwe ya kawane bimakate. Mai ndombe azo salanin. Ebongo siko mouto yo. Makomye lobi ke. Créons l'homme à notre image. Comment moutoua ko bangi sate? C'est ça ma question. Comment yo ko bangi sate? Comment ko ki ko influence mokilite ba banga pe yo? Moutou asali arme. Lance roquette. Ubi. Soki moutoua moni kaka soda na arme. Moutou azo salanin. Azo bang a tenia sodate. Ma zo bang a nin arme. Men nani a sali arme. Mukomona mutu azo bang a te mutu a sali arme. Ma zo bang a arme ya koleka. Mutu yo a sali arme. Or, na mutu a sali arme. Na arme nani a zamakasi. O ya sali arme. C'est ça et c'est qu'à te perdre. Amen. Amen. Et c'est ça et c'est qu'à te perdre. So ki bazui mutu. Ba kitseli kongole. Bazi jeep. Ya oyo jeep oya ba Toyota FJ wana ya munene wana. Yvimba ba tseli kongole. Na mutu koyo pona. Ako pona mutuka. Oubliant ke mutuka ako servir yo pour un temps. A bebi a disparaître. Tandis ke mutuka tina ye ako bimiselo. Ba talana biloko mosusu. Botala mituka tozala ki nango kala. O ya kala wana. Na mituka ya lelo. Yoko pona mutuka nini? Siko mutu apona ki mutuka kala. Abo yi mutu. Metala mutu azui mituka. Lelo akomisa una ba kamera. Akomisa una ba video. Akomisa ngo akustik kitoko. Meso ki bo pona ki kala mutuka. Po mona ki Peugeot. Mazda ya kala kitoko. Na poni nanga mutuka. Siko lelo. Obo yi mutu. Nani alinga komisa lo mutuka na badibansuye komi lelo. C'est pourquoi quand l'esprit dit créons l'homme à notre image, Nzambe a mis dans l'homme ba capacité oyo a tchate na ekela mosusu. C'est pourquoi l'homme est un homme Dieu. Amen. Amen. Eza mutu nde azozwa biloko azo transformer yango. Il faut mutu abangisa. Oyo kingai? Il faut mon doigt salanine à Bangis. Azolo bake, n'ajoutez pas foi na besprit nyons. C'est-à-dire quoi?
le monde spirituel alingi kotali sayo koyeb sayo ke namokili toza na esprit ebele mais c'est le vrai esprit moko oya luka ka vina yo ezala malam c'est l'esprit créateur l'esprit saint en dehors l'esprit saint ezana milimo ebele mais milimo ebele wana po erenier areniaka aled ya makila ya bat c'est pourquoi zolo baboke bana mokili bokanga mate na milimo nyons ezana molimo mosusu oke okanga mina ye ayambi peyo apesi ope mbote ozana besoin mbongo azupe mbongo asali nini apesi yo oke pe osali limbongo tango zozonga ayebisio mwana na yo wana ya mibale ndio kopesa ngai pombongo nango sio salaki nini uswaki usio taki makolo nanda kuna ngai c'est un esprit contre ta vie ezana besprit mosusu kuta na ye atuni ozana besoin nintenga na zana besoin succès Gana zana besoin na koma kosala na présidence basali pe ba formule papa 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 pa. Grade na yo pe o Mathieu zalaki capitaine okomi major okomi pe colonel esprit a fonctionné a travailler ma yebisio mbongo nyonso kozwaka yo ko banda kozwaka ka enka nyonso ya awa ndebo monaka mutu azali na succès makasi mais matériellement il n'a rien succès ya musique makasi matériellement azane logote pona nini esika signé contrat oyo ba pesi succès vi nyonso azana ngo fo esala nini et que ne se kawan différent na nzambe le bon dieu le dieu créateur c'est pourquoi na vie luka ozala libre opema bien amen. Amen n'ajoutez pas foi à tout esprit sinon ezala esprit mosus o tielie likia o saline alliance o kangami na boum o kangami o komi ko regretter pona nini na kota ke se kawan o tiki vina yo ne c'est comme ça ba tebele ba perda ba étoile na ban chaque mutu nzambe akela ye na ba étoile na bon nzambe na makoki na ba bénédiction na vie chaque mutu me ba misus ba bungi si vina bango na koluka kokanga mana ba esprit o yezali inférieur na esprit créateur et tant nzambe akeli mutu Dieu a mis dans l'homme ma capacité ma coquille bokonzi oyo esala kake tozana mokili na bandoki na banganga kisi me bakoka kate ko boma batu nyonso di ku hein tozana ba pouvoir na mokili o bazana banganga me bakoka kate ko boma batu nyonso di ku yango na yebsa binoke aucun pouvoir na monde ezala ba obo banga ke ba grande puissance ata ba décider un jour que tozo bombarder Congo mobimba ba kokokate ko boma ba congolais nyons ba kokokate parce que via mutu eza mystique pa ya nan ya mutu mokote ya kotika la ko décider que nazo boma mokili mobimba to mboka moko boy nyons na sil salokota akoboma 5 10 tant comme na 15 puissance moko e ko résister na makamba osal ba to ba otika la kaka na kata mokili. Alors, n'ajoutez pas foi à tout esprit. C'est-à-dire, kotambo la tena nzoto. Ou vandika, lobi, parti politique, on est au foot, ok, au koti. Mozindo na profondeur, ya parti, wano yebi angote. Ah, église, on est au foot, a bato batondi, na kende, na gozoa grade, pa, pa, pasteur. Attention. Ndenge église ezo tonde la yo yebi yango te tozali na deux esprits. Esprit ya créateur, esprit ya créature.
Alors beaucoup de gens sur la terre bazoluka ba force na bango n'esprit ya nani ya créature ba abandonner créateur. Ndisika mokile sali nini et baby. Or c'est lui qui a donné la force pouvoir na créature, c'est l'esprit créateur. Mais ba toi boy créateur pour na ko s'attacher na créature. Ba boy ko yo que la créateur. Ba boy ko yamba ba créateur. C'est-à-dire, ma fils est créateur, qui sont aussi des créateurs. Baboy Bango. Pour na koluka créature. Neti na bomoni, bato, ba mikoti na katia ba condamnation. Amen. Amen. Na katia ba condamnation. N'ose pas un jour, par influence, ya mito, ya nani, to ya libota, ke to kene nan nda kwa nganga. Toki nenan ko tali sa makambu. Toki nenan ko yeba ko mekate. Soki otomboli makolo na yo, okotisi yango nanda ko yanganga. Olinga te, okozwa d'abord problème na créateur. Parce que de ce côté, commençant par la loi de Moïse, ti lelo, il reste jaloux. Alinga kate créature na ye akende ko ngumba mela créature mosus nzaba linga ngote c'est ce que biso to benga kana vengeance ba ordre ya ba étranger ba puissance ya banani ya bapaya yango biso to benga kindo ki ezali puissance ya bapaya magie au rouge au blanc au noir. Les alliés puissants, c'est Anani, il y a Bapaya. Toutes les forces au USA qui fonctionnent à l'aide de Makila. Les lois alliés sont nécessaires. Au Koyoka, au Kolobe, Bongo, Yesu pe kasi asopa ki Makila. Kasi Yesu ba sopi Makila na ye pour arrêter liwa ya ba Makila ya bato mosus pour purifier le spirituel, pour purifier la politique, pour purifier la science. Netina makila wane sopani. Tangu to changer tant, to komi na vengeance, le monde spirituel a recommandé maintenant la loi a marché avec le sang des animaux, la grâce avec le sang de l'homme, de Christ ou de Dieu, et la vengeance marche avec quoi? Nate yabino. Loi atamo na makila ba meme. Grâce atamo na makila ya mutu. Et vengeance atamboli n'a pas la parole, azongi n'a parole. Amen. La force et le mystique y a tant y a vengeance. Alliance y a vengeance, c'est avec la parole. Parole azali mystique y a makasi na kati ya vie ya moi na vengeance. Hein? Bokonzi na yo e fandi na maloba na yo. Tandis que na loi ya Moïse pour mystique et en plaire, il faut bakata moto yani ya meme ya pigeon ya taba tant que loi ya Moïse expiré alors les ténèbres a récupéré formule one do yo kakapeke ba joueur bazo ke beta match nganga sengi bango ba pigeon bakati ba sopi makila boke na kotim na ba cimetière boke lo ba makamba kati soso moto ba sopi ba baniko loba c'est ça la loi de Moïse. Et tant que l'eau est sili, maintenant le ténèbre récupère. Ténèbre n'a jamais créé. Lui ne fait que récupérer. Révélation, tant que sili, il y a Zuya comme si Ango, il y a Yé. Abadiko bimanango gang. Omona nganga ou bima gang. Bato bazola nangang. Azo bima gang. Imaginez-vous, naibi nganga moko. Nganga wana, apesaka, naba konja mokili bakisi. Ba grade, ba protection. Nganga wana apesa kabato ba kisi po ba koma na mbongo. Mais un jour, aleki na télévision, azor lela. Alibiso vraiment, to sali mosala makasi na mboko yu, azalaka na fédération moko ya sport. To sali mosala makasi na mboko yu, to moli mboka na sport boy. Mais l'État a qui pas gabi sauté, tout coup faka babola.
contradiction. Bakonzi, yo muto pesa bango bakisi. Bakonzi wana. Siko mbongo na yo bazoko kago bimisate. Mais ce qui montre mon bon on est quand même à y faire na yo sali bakisi mbongo salini et fongwami. Alors comment zika bangote pour que ya yo mbongo salani et bim. Donc ezakisi moko lokuta. Amen. Eza lokuta. N'ose pas comme kate. Botala kisi ya baninga. Ya bango. Rose croix eza kisi. Ya banane ya bango. Oyebi bangote. Franc-maçonnerie eza kisi ya banane. Ya bango. Bon moni e pa na bango e posa ka problème. Hein? Rose croix en Amérique, Frama en Amérique, Illumina en Amérique, Maigaria en Amérique, exacte. Et pas na bango et posa ka bango problème te. Que un ministre ya finance américain azana rose croix. Si comme on lit mon rose, que les tins d'ailleurs que quand on a bambou on y a son fonctionnaire, on lit en goyomoko. Rose, que les pana bango discipline, frama discipline. Mais ce qui est quitté pana biso kaka ngon, et lati kaka nzoto major moko. Pour ça n'ayez kago banda ko kata kaka ko panza biloko ba maman nzena. Pona nini? Po kuna. Et tout ça, c'est bango. Pour les amis, il y a banane. Il y a bango. Bonganga, il y a banane. Il y a bango. Et pas na bino, c'est compliqué. Bino, pour boke ko def. Vous comprenez? Même ordinateur, même caméra, oyo. Je sais que outil. Il y a ba oyo, ba sali yango. Ataza na catalogue, te. Il n'a aucun problème pour amener. Pour bango, ne ba sali. Ce qui a commis pas nabiso, faut catalogue azal. Til le loba tine lui son machine moko waya le novo. Til le loto koki nante ko bimisa. Lecteur nango. Ponanin. To sali la ba machine on lecteur azana moi bouton moko wana so fini. Appeler a fongwa. Oyo basali lecteur nango ezali so ki incorporé so ki ni nakati. Azana bouton te. To zui catalogue. To luki. Et le loco tozo monate. Me bati wana. To fina ba bouton nyonso rien to koti na kat rien ti le loto zo kokokocha CDT pona nini me toza na molimo mosam est ce que to koki ko fangolango oui me bango moko soki to lingi to bonga to maîtriser nan biloko na biso avant ya ko maîtriser biloko ya bapaya. Amen. Amen. To maîtriser nan molimo na biso avant ya ko maîtriser molimo ya banane. To maîtrise nan bon zambé na biso. To maîtrise yango. O komona un Congolais a koma maître docteur na rose croix. Do asili sa ba grand tout. Ba dan ni asili sa. Mais même asili sa ba dan ni wana. So ki bo pe si ye kak a koma premier ministre a koka ko bong sambo kate. Mais asili sa ba dan nyons. Ba tapi nyonso ya rose croix nyata. Mais ma yele ya kobongisa mboka ezate. Eko bongisa te. Parce que na Congo ezali na mystique mususu o nzambe a imposa pour etambwisa Congo. Eza na gouvernement spirituel mususu, eza na armée spirituel mususu, police spirituel mususu o yo ekeseni na puissance ya rose croix. Vous comprenez? Amen. Différent. Amen. Amen. Très différent. C'est pourquoi les Africains vont aller souffrir. Parce que vont ajouter foi dans la puissance de mon souci. Israël, oh yo, papa, pasteur, nous sommes ceux qui ont été comme Israël et Zangagate.
Baye mignon so soki bazo yemba ezalaka le nom d'Abraham, d'Isaac et de Jacob. La loi. Bate ya kaka loi. Baye mba kape kaka nin loi. Or même na Israël, il ne marche plus selon la loi. Israël bozo mona wana abimaka te libanda ya mystique ya mboka na ye. Jamais. Ata mo Yuda ke na mboka mosus ako sambe la selon lo sambo na bango. Ako tika la na ba discipline na bango. Denge bazawa. Ize loko moko tre capital. Congolete. Congolese wa kitika end boy. A santé que Ndouza Eza wa koti a komi Ndouza Ankara. A komi moto Ndouza Ankara. Omontango ozonga latiba nzamba la bendie wana azomona ka komi na top. Pesa ya tanda ma société gérée au kokate. Amen. Amen. Ako kokate. Azana molimo mboka na ete. Soki bazui yo ndengo fandiwa. Congolais. Né au Congo, grandi au Congo. Ba tombolio ba memio ti États-Unis. O lobi na changer nationalité, o changer nationalité. O koti na politique ya ba américain. Pan élection, o pesi candidature, ba voter yon deko Christian. Tang ba zo ayo boy. Na investiture. O koti ka na maison blanche. O yogi ka molimo moko eye et lati o. Et bando koto na mato ezo ebso awa eza isa makambo Congo awe salini ici awa yo ozo bongsa ba américain awa ozo sécuriser frontière ya wapi ya Amérique awa pas de trahison awa Amérique tango koti ato lobai ke stanga na okoma mo Congo ba ko simba ngote lokuta mpeve wana soke kangio pa misne komika oyoka esika nini mungu na linga mekana Amerika bako beta bomba yepe ba proposo matière moko ezali na est il faut to zo yango me pona ko zo yango zo senga makila ya banani ya ba kongole o signé boke zo yango makile sala nini esopana parce que mystique ya mboka wana ba maîtriser yango pour les américains pour les français so koti lo kuta papa na posono o ko salarié o ko travailleur que kaka pona bango. Amen. Amen. Ce que nous manquons, nous avons négligé mystique ya terrain. Bonzambe ya wapi ya terrain. Chaque mutu azal na bonzambe moko kati na ye. Personnel na benga ngo chambre spirituelle. Chaque mutu azal na bonzambe ya libota na ye. Chaque libota ndenge ya na mokili. Ezali na bakor spirituel ya libota wan. Ezali na mystique ya libota wan. Chaque clan ils ont un mystique, il y a clan wana. Chaque territoire, chaque province, chaque créature, ils ont un mystique, ils ont un chaque pays. C'est pourquoi, Botala, Afrique du Sud a organisé la Coupe du Monde. Nenge bolobaka, oh, ils ont les kamba mabele. Afrique du Sud a joué Coupe du Monde. Kasi bolobé, ils ont les kamba mabele. Kala match, ils ont les bongoti. Oh baye ko beta na terrain na biso ba ko gagner biso te. Afrique du Sud a organisé Coupe du Monde. Na Afrique du Sud banganga pe bazali. Mystique pe ezali. Mais Espagne a ya na Afrique du Sud. Espagne non? Ye mtazwa ke. Espagne a joué coupe. A ke nango? Ils ont appliqué quel mystique ya football? Mystique supérieur. Vous comprenez? Bah appliquer mystique moko très supérieur ya football. Mystique moko très élevé ya football. C'est-à-dire de que ozali na un esprit supérieur, le kola o ya vengeance tout cette puissant. Ce qui au longwe Kinshasa au côté Rwanda. Ils ont l'olenge au Kosambela pour mystique ya nzambi na Rwanda et reconnaître yo batela yo contre ba danger ya wap ya Rwanda. Bolandi? Ce qui au longwe awa
bozo kende Angola, bokoti na kano, bozo katis. Eza na lolenge okobonde la, pour que bonzambe ou etala ko seyan, et protege yo ti okatsa nangam. Ata kano e baluki, na kati oseyan. Bakor spirituel batala ko seyan. Bako bate la yo. Olio zindo me la mai, oko flote. Baninga bakufi. Yo, oye ko bim. E loko ko bim isa yo, yo moko ko ye bate. Nous sommes entourés na ba force spirituelle. Na ba corps spirituel. Oyo, ce qui au kotika nda kwangang. O baby si, shema ya bomo inayo. Ngangazi, o ya yo, ya bien, apesi yo, ya ye, e komplike yo. De bomona, batomo sus. Ce qui au kena ba mboka ba ninga, jouer a beti bal. Ministre a travaillé, moutou a travaillé na société. Bazape na misala mabe. Mokomona asilisipe mosala na ye avandi jouer avant le kobazi danwan avandi azaka na makoki avandi a vivre me awa jouer awa ba jouer ba beta ki bale na 98 a on epoka muse boke luka ba jouer na botala vi bazana bo kisho ya biso to sima ka we izala ka ya modeli. Jouer à quoi si la sili na mbongo esili, ce qui a somba ki lopango a kote ke esili, ce qui a somba ki moutou ke esili, nyonso e quoi si la tika li ka na poso. C'est quoi? Quoi si ma biloko ya banane, ya bapaya. Moussou sa koutou na moutou na bo, to si ma biloko ya bapaya, te donc, to si ma ba kisi na biso mongo, kisi ezabe, loko ya nan, ya bapaya. Kindokeza iloko ya nani ya baba. Mais il y a des maisons spirituelles originales. C'est-à-dire les hommes spirituels oyo bayaka na bonzambe sans que basangisa yango na nguya mususu. Sans que basangisa ngo na makila. Nde kuna eza ndako ya bana na nzambe ya solo. N'ajoutez pas foi. Tangila biso to silisa. Mais éprouver les esprits. Oui. Pour savoir s'ils sont de Dieu. Bon luka bo yeba. Est-ce que moto ya outé pa nzambe? Na yebi sabinoke. Po bonga. Faut kutana na moto yo azali pamboli pona nani? Pona yo. Moto nyoso na mokili azaya yote. Amen. Amen. Moi si nyoso to mobali nyoso na mokili azaya yote. Société nyoso na mokili ezaya yote ndenge toza na mokili boy mutu na mutu azana nombre ya bato bazaya yi okobota manalibota na bino minalibota na bino ya yo bazaka 7 le reste ya yote bakolukelo pa makam ko boma pe bakoti reunion basale nini babomio bazaya yote abel na kaye siko bato bato muna ba sentiment nde bazokuta na liwa. Ne bazo kuta na mekakatano. Soki amoni mutu nyonso lobi oyangai asali na alliance. Ya yote. Tala pete lo zali ya Yesu. Jean pe ya nani ya Yesu ba trahir yete. Me Judas ze ya yete. Amen. Amen. Soki bozi bakonzi ya mboka o baza ya bino. Bokita bomata boko bonga. Amen. Pour Baza, une bénédiction pour vous. Baza yabino. Soki bozi armée, police, oyeza yabino. En aucun jour, boyo kake, policier na yo, abeti yo monduki. Ego banandein. Amen. Amen. Na lingagate, oye retard, obadi o kreye distraction. So oye retard, kota na malembe, o vandi na malembe, parce que yo kuta. Tozali en plein service. Bola nangai. Soki ozui mo bali oyo azaya yo. Yo mwana mwasi obatelami.
Ozipe mwasi o azaya yo o batelami. Samson azui Delila. Na sentiment ya beauté ye longa Delila. Mais azui Delila te po azala ki mo une femme bénédiction po na yi. Mais azui ye po na beauté ya Delila le ka ki makasi. Ezo attiré Samson. Bota la ba puissance ya mokili. Samson na nzambe. Mais puissance ya Delila ezo salani. Ezo benda ye. Samson na nzambe. Homme fort. Azo beta bana mibali. Beta pe mwana mwasi. Delila azo yep saye ke. Mubali mokote alikali boso na ngai a resiste. Mais Samson na nan. Na nzambe. Vous comprenez. N'ajoutez pas foi à tout esprit. C'est-à-dire, même si tu as Dieu, et que au croire dans une force inférieure, au conquête, à tous les hommes, c'est pourquoi, bako tu na yobo, question, est-ce que vous croyez à ka? Vous avez une question, bako tu na gabino. Ce qui est une question, est-ce que vous croyez à ka pe na, na Obama? Non, le bate. Na reconnaître ka Obama. Oyoki? Parce que quand on te dit est-ce qu'on croit ka? Bazo créer yo alliance moko sans le savoir. N'accepte pas. Est-ce qu'on croit ka na message à papa Charles? Oui. Na croit ka. Eza alliance. Si papa Charles marche dans la vérité, ndengo ndimi wana ba force ya vengeance et ko ya ko sécuriser yo ko bundela yo. Parce qu'on crée alliance moko na kondima na yo na message anin ya vengeance. C'est pourquoi Christ tango zo bik sabat abande sabagoni obike po o créer pacte moko ya kondima entre yo na ngai, entre yo na mon père, entre yo na ngolu bika sikoy. Amen. Amen. Monsieur, tu as des doutes na prophète wana ko le bate que je crois? Non, na zo reconnaître Aza prophète, na yebi. Ko yeba, na kondima, eza biloko mi bale keseni. Ne monde spirituel les opex. N'ajoutez pas foi à tout esprit. Samson ajoutez foi. Mais azala ki na nzambe, force, pour na Israël. Ajoutez foi. Puissance na ye comme inférieure, ya foi, oyo ya croire. Satan a mati niveau. Atobola ye misote? Atoboli ye? C'est-à-dire moindre distraction spirituelle. Ok? Mais nazana nzambe. Attention. Amen. Amen. Attention. Nga naza wasoki boye ko zwanga o. Tozo zwayo za la conseiller. Ya mokonzi boy. Na ko pose. Ba condition. Parce que kune sika wana bazape na banganga. Hein? Baza pena ba pasteur ya loi. Bokozo nga na petete ke toke noza la conseiller ya Intel. Na kopesa ba condition oyo biso to ko marcher ensemble. Na ngai na za musali na nzan tal ekozala boy. Ekozala boy. Boza d'accord na ba condition wana? Oui, totamol. To respecter yango. Se na moni ye mois deux mois. Bozo to sangote na tikibino. Parce que na niveau nanga na koya ko sale chek te na kati ya banganga na bino. N'ajoutez pas foi. Nde tangu Pharaon atindi bozo langa Joseph na bolo. Bazui Joseph na bolo ma komie zolo bake en lui avait un esprit supérieur. Pourquoi bazo sa la différence avec esprit? Parce que kuna pe tu banganga bazo ba entouré yango tu banganga ngo ba linga ko entoura ka ba konze na likamni. De fait, mingi ya bakonja mokili ezato banganga wana. C'est pourquoi mokonzi doit avoir des hommes spirituels vrais tout autour na ye. Et ayo ke la kabango plus que banganga. Parce que banganga bachaka bakonzi na banzungu. Bon, imaginez-vous, je vous donne un exemple. Mokonzi yaza entouré par exemple sentir na ye, ba majorité na ye wana, ebele ya bato wana. Oyo asimbeli kisi akangi lokol, wa kangi lobok, wa kangi mis, wa kangi mutu, wa kangi monok, oya kangi bongo, ne mokonza ko salani. Eh? Oya ko yiba mbongo, akanga ye, ba ye ko yiba mokonje, gouverneur na yo yibi mbongo. Alingia lo baboy, gouverneur akanga ye na ba
na lac Tanganyika. Mokonza kotala ka gouverneur atali baseki kaka. Amen. Nazoe Sabino. Bato bozomuna PDG entreprise. DG entreprise ya yo salo koma na mbongo. Ozo ba travailleur, mais ba travailleur wana ba kenda na mbeteng, ba kenda ba ndun, ba kenda na kakakatombe, ba keko sala ba kisipo, yo o bouje te o longole na mosala te ata salimbeba. Eh ba deko, oza na mwasi o lingi yo balie sans kisi, a sale pe kisi te, moninga ya ye pse tala, mon balie o fo domine ye. Tokene na mama tel na kanluk, akezo akisa kotso na molangi. Po ata azu mi bali mosus ozane loko kolobate. Ata azu ya yibi yombon ozane loko kolobate. Mobali ya komika azoba. Bande kone bako vraiment mobali azali boyete. Yaya bando beta biso. Ako kaka mwase otendenge nini. Mwase acheye nanguya mosu, mosus. C'est pourquoi vous devez être spirituellement élevé. Amen. Et vous attachez na ba homme spirituel très élevé loko la babiso. Po bazo ayo kozala likambo. Deux hommes ont abandonné. Et Béli Bazo Sala est le côté. Parce que lui-même n'est pas spirituellement élevé. Mais Bato Azui, Banganga, Bazingiye. Je suis déclaré à l'oubli. Tout autour de Bato Malam Bazate. Mais moi, je suis là. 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 Pas pasteur à somme pour à délivrer Congo des marches à Makasi. Ya mboka Congo. Ya ba démonstration te oye hey combo na yo nani okweyi ngai koko na ye na kanga ye akobota te e bongo Congo bakanga iko kango la mate kaka ba jeune fille wana ba théâtre wana. Amen. Toko kango la kaka bino na église toko kango la mboka te ba gouverneur bazana besoin de délivrance te. Alléluia. Amen. Cette fois-ci, ma pasteur va s'organiser délivrance au lieu et bandana bandib. Et bandana l'icolo. Et bandiko kita. Mboke robong. Pour bandim, oya simi kle ya mboka zate. Mundimini nazana décision ya mboka. Mundimini. Ndenge bonobo vandia. Mundimini nazana décision ya ville. Ata bourgoumessa. Wapi. Bazate. Amen. Amen. N'ajoutez pas foi à tout esprit. Éprouvez les esprits pour savoir si cet esprit vient de qui? De Dieu. Priez na ko sale la yo moto elata yo. Amen. Mbonge ya océan et salamine. Do ozo ya ennemi azo mona yote mazo mona mbonge zo ya. Oh. Amen. Oyo moto andenge nini? Olia pusan. Est-ce que ko pusan? Ata banganga o bakosa kabini. Mamoni nganga zina mutu kana ate kafumba mutu ya mpakas pwa banga sakabino. Bozo wa ye kakabo ye psa ye pa nganga. Tozo buwa kono se ya limwa yako bima kinchasa. Nganga kubeta bakri ya bando senga bino ba pardon. Pardon bandeko, pardon. Naza mutu loko la bino, pardon. Mena kishasa zo sala sikse kaza nganga apesa kaba konzi bakisi. Sa fe mal. Amen. Amen. Ça fait mal. Il faut te transformer mboka na biso. Soki to zalaka na banganga na mboko. Mais les coupes d'Afrique oyo, to zwakango pamba pamba. OK vita banganga baza. OK imana banganga baza. Renaissance banganga baza. Bozwa kasi ba titre, bozwa ka ba titre tous les jours, rien. Siko banganga ngweza la kapo ba pesa kabino maladi ba shock ba complica kabazo kabino bi étoile ou bien pona ya makamoni kamu na zana église Frère Patrice équipe moko ezo beta match wana municipal seba ola nanga bayibi baba no ya ko sambela na monam l'éternel équipe wana bayiba lobi papa to zana match. To lingi obonde la pona biso. Ba osi makisi te to bondeli. Na yebisi bango boko bima 1-1. Ba ke ba beti match ba bimi combien? 1-1. Na yebisi bango boko gani ekipo wana 2-1.
Bake ba beti match ba gagner de 1. Menganga so asali le bango kisi a opesa bonka assurance. Boko polate boko gagner. Po azimbo ngone ate na poche. Siko banganga ba koma mayele. So ki ba préparer match. Balinga ko za na terrain te. Po ayo bi ke so ba poli ba ko sala nini. Ba obeta ya za kuna afana ne rigini a opesa bino ka chema. Le vin de boke bo iza bo iza bo iza bo ya vane na monga fola. So ki bo poli a boko zwaye wapi. Kinchasa monen a ko ke kinkole avane. Après match mon sous abando pesa bino ba raison moni bo baby saki hein na yeb saki bino ke moko abima na moi cité bo baby saki abando luke le bino ba raison zongi saka zimbongo lokola to ganete ako zongi sate na match mon sous ba ok lukaye ignorance. Alléluia. Amen. Ignorance na kota la ka match boy oh RDC équipe nationale zoki ndeko beta coupe du monde. Ce qui total est une équipe boy. Est-ce que vraiment tu peux espérer que tu as la Coupe du Monde? Jamais! Donc, on a ta banganga, bo sali ki sa ta bo sali te, tu as la Coupe du Monde te, parce que niveau politique na biso, et a bien te. Niveau pays équipe a kene go gagne, et go simba te. Ton côté le matin, li bosso ya Portugal. Bazali, Musika. Ton côté le matin est bête l'Argentine. Basali wapi, il faut encore des entraînements. Il faut encore organisation. Mais bon, va n'y peut pas qu'on le bosse la Coupe du Monde. Ton gozo. Bon, gozo, on a machine. A ta bozu bangang la binonios. Na yoga yke na moko moko. Bosangi sa bangang la bachem koti. Mais bape se biso neuf. Neuf. Non. Na Brésil lango boko banda ko beta ndenge ni. Boko banda ko beta ndenge ni. Parce que zaba mboka oyo basor. Donc tango bazana match. Bazo préparer Coupe du Monde bien avant. Bazo bimisa mbongo ebele joueur ayebi ke ndenge na keboy. Soki na kufi famille nanga bako tikala na nini? Na mbongo. Alors Neymar na Marcelo alobi bafa bafa basal basal. Donc na ke ko kufa pour na Brésil. Mais il y a yo joueur à Kokenaza Nzala. Balaki et Balobi, au monde de Bokeboy. Boko soit prime après match. Ha! Après match. Tokokouta Nabino, wapi. Eko simba te. Mais bango kuna soki azana terre. Batye bango bi. Oko yoka ba baron na bango, ba riche. Balobi, soki bozongi si bi wana ozan otan. Oya kozongi sa bi wana egalize yazan otan. Oya kocha bi oyo, to gagne azan otan. Tant que si Cristiano que awa ce qui est égalisé aux autres temps ce qui est gagné aux autres temps Cristiano comme on a vu azimu kongwa vimisi na sima lokola ngubu azoluka kaka fo basala nini ba gagné ako cha. Amen. Ako sala nini me awa ce qui bola ça le bien mi bom ako zwa prime oyo eko bala na te na komiboma oyo ya sali nini amibomi ako zwa prime eko bala na te. C'est-à-dire que to tambola te na ba illusion e loko to kokokate mi bozo lo ba ke magie ko sala to sala nini to kok e kokokate eza loko la bovandi France a lobi bon nga na zo bundisa RDC armée na biso lobi. Ou bien ministre de la Défense, le lobby RDC, Togo beta France. Donc, 5 minutes, France a gomona nate. Minga na gosega, loko loba makaku na zamat. Ego banda wapi. Amen. Amen. Togo banda bitumango e sika, nini. Ata toke ko signe contrat na Amerika na Risi. Ke baris, bope sabiso manduki. Togo beta ba France, toko tika la ko beta bangote. Parce que ba manduki oyo ya modernité. To maîtrise yango nanu te. Biso to mesana na ba pupu. Na ba calibre 12. Hein? Na ba flèche. Na ba lance roquette ancien modèle. Na ba char de combat ancien modèle. Na ba avion de chasse ancien modèle. Ata ba ris ba zi ba avion de chasse. Oyo ya ba modèle asika ba pesi bino. Pilote na bino di kolo ko zo problème. Ata balaxi schéma avoke fina boute sika mususu parce que il faut se préparer bien avant
ne pilote ya ba français ye avandi akoli na kati avion de chasse ya modernité ata kangi mis et sika ko cha bouton et sika bouton ezali. Donc ba ko banda ko beta biso ba beti papa ba beti mama ba beti yaya ba beti koko ba beti lek nye muta ko zongisa azati zalo kola ko si Golbert ko chei na bituma na kati na biso yo nan ah boye pe dingwe au me dingwa lo ba ko beta Golbert Bozi Golbert bochena katien mo ba benga ya wa sogi nan sogi zulu sogi nan ba benga mo konja vila Kinshasa akanga ke loko moko na motu bozi bochena Golbert siko ba komole ba va pe ba beta ba ballo bito zo lelo to zo gagne Golbert ah ata bosangisi banganga nyons boko gagne yete parce que préparation ya Golbert ça coûte de l'argent mais préparation na biso za likolo a poso ya nguba. Oui, pour Sangouba. Baring na biso yo bakatier basala ni. Pour Samabaya, pour Sangouba basopi, bazui kapo. Ya mutuka batie likolo, bazo sala entraînement. Mais Golbert a sala ka entraînement na équipement ya bitum. So ki a betio spire raté, il faut ringe boukan. Boye sanga mutu wana betio spire raté ringe boukani. Bo so ki a beti katier na ya mboka na ngai spire mi chope ko koma wa si kater carrière ko sila amen pardon bon me kakali wana bon moite nous devons nous préparer pour aller plus loin ba préparation ezali na ba formation na ba enseignement amen amen même wana yande ko na biso edingwe oyo azana Belgique azo préparer katine na Belgique a kesen na muto azo préparer kachao. A keseni. Amen. Amen. Joueur o yazo kolawa. A keseni na joueur o yazo beta ta na deuxième division d'Angleterre. Ba keseni ne beteli. Joueur ya kuna za na endurance, za na force de frappe. Ya awa elikia neza na banganga ya barombu. Oyoki? Soki match ezali banganga ya barombu. Écart ezali na façon de voir les choses, na façon ya joueur ya awa soki azukis akoluka kanga moninga na ye. Mais joueur ya poto soki azukis alobi eza yangai na chabi moninga chabi équipe sala nini et gagner. Très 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 différent. C'est pourquoi n'ajoutez pas foi à tout esprit. Éprouver les esprits pour savoir si cet esprit vient de qui? De Dieu. Potom mata ezo senga kaka tokoti sabonzambe ya solo pe ya sika na trône ya mboka Congo. Eke bakonzi nyonso ba se soumettre na esprit créateur ya mboka na bino. Ça ne signifie pas qu'il y a plusieurs créateurs. Mais un seul Dieu n'a plusieurs manifestations. Bo obéir na sauveur na bino na bonzambe na bino bo abandonner bonzambe ya bapaya nde boko kota na concurrence spirituelle oyo lelo Chine a koti na concurrence spirituelle politique scientifique na Amérique na Europe mutu lisusa kozo Chine na légèreté azad oyo azana mato ya koyoka salen bota la Corée. Il se prépare lentement. Ba savant na ye baza ko sala ba. Bo benga ngoni, te biloko ba lansaka likolo. Ba fizé. Yo ka Amérique ba intimidation. Bo ke ba ko lancer ba fizé na bino. Korea le bia. Bo zabat, biso pe to zabat. Ce qui bo sali ya bino bo lancer ne bien. Ibongo ya biso to ki to lancer komi likam. Bo sala. Bo sala akak, mokile za akak bo. C'est comme ça. Tant que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous intimider bino jusqu'au bout. Ce qui bunda, bako bundisa bino. Mais vous avez dit que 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 pour que vous avez partenariat pour vous mati. Mais si vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez
bakoche la kabino bakonzi yango biso toye pour un Congo tout puissant totika ki pomba ya pamba oyo nde mai totika ki pomba ya pamba oyo nde mo pepe esangani basila kosuka ekomi molunge yango to bengi lumbe lumbe mwete mwete réchauffement climatique au Congo. Mokola suka ekozala somo mingi. Bato ya loi ya Moïse. Ekozala somo mingi. Lokola pharaon. Mokola suka ekozala somo mingi. Vengeance ganga bango. Bona nini oyoka kate. Corée d'Atan Biran Bakuta na kina lumbe lumbe Mpe mwete mwete Yo Pona nini oyoka kate Yo Eza la natan ya gras Ananias na Safira Na Ilimas Le magicien Bakuta naki na lumbe lumbe yo Bokola suka ekozala na katanga Bokola suka mwana na mwana benda katanga yo mpe ya mike bise lumbe mama mwete mwete lumbe lumbe kasi bana na nzambe mwete mwete bozala tranquille. Bozana problème na mutute. Bokola suka ekozala na Afrika. Bokola suka ekozala na Europa. Bokola suka ekozala na Amerika. Lokola oboya ki conseil. Yo bunda sikoyo. Mama. Mwete mwete. Bunda na motanga ba. Lumbe lumbe mama. Mwete mwete. Na mai. Yo. Lumbe lumbe mama. Mwete mwete Fena mwepe Kangaba Lumbe lumbe mama Mwete mwete Bien aimé fongola motema na yo. Change position. Mokola suka ekozala na bandoki. Mokola suka ekozala na barishe. Mokola suka ekozala na politike. Mokile chauffe. Yo Lumbe lumbe mama Mwete mwete. Merci Éternel. Yo. Merci mon père. Merci Esprit tout cet puissant. Mutuna mutuna libaya ya jugement. Omoni esika to komi. Bokola suka ekozala na lifelo. Bokola suka ekozala na lifelo. Yo. Yo. Bokola suka ekozala na eglise. Bokola suka ekozala na eglise. Armée à justice. Église. Et si Ekiti. Yo. A mettre fin. Namakamonios. Tuna bango. Vange bango. Jige bango. Les jours. Vengeance. Kanga bango. De l'Éternel. Vengeance, ganga les jours de mon père. Aujourd'hui, c'est le jour de vengeance. Oko échappé ndenge nini ndeko nanga. Toloba ki bandakala, oboya eko yokela biso tala siko. Mokolezali ekozala somo mingi. Mokolezali ekozala na Kinshasa.
kolezali ekozala na katanga. Ogo kimela wa. Na est, ouest, ton nord. Ton na sud. Ton Afrique baby. Yo.